C'est la boîte qui l'a dit. Voilà. Bonjour. Bonjour. Vous allez bien, hein? Voilà. Voilà, ça va, hein? Vous allez tranquille? Ouf, le mois mini. Hey. Toi, t'as ça. Toi, t'as ça. Hey. Bon. C'est à quoi ça? Sans exaté, hein? Sans exaté. Est-ce que boyo kanga sans ça? Sans ça te va bien, hein? Il va te faire un ça la bien te. Alors, son là la live bozo kanga. You can also ka son. Pour moi les téléphones de connaître des sons exacts. Son là bien, zo kanga très bien. Ok, c'est bon. Oh, on est des sons exacts. C'est bon. Voilà, ça va, le petit moi minde. Pensa ka minde, ba we anga boni bino. Wa malamu. Bonjour na bino to ba masu minde. Ah, on frappé ma casse, ma casse. Eh ben dis-moi ce que na ngwa ba métis moi non ni mama e ba sama pe kangami. Suka ka be ba naturel. Deni bino, bonjour. Bon. Yeleo. Bonjour Nabino. Ah là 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 là. Baza wapi. Namoni dia ba koti wana ba gingasani ba soni baza wana déjà. Ah, voilà. Yango moni ba péter toujours ba péter. C'est maman paradis, maman va tester Angelos. Péter toujours hein. Ah, voilà, ça c'est bien ça. Ça c'est bien. Toi maman minde et ça bien éclairage. Non mon éclairage ma casse bon bien. Comment tu peux très bien? Regarde naturel, tout le monde a la éclairage ma casse. Ndeni bino. Va bien. Bonjour tout le monde. Bonjour Chantal Bola, maman paradis qui est quoi Congo, c'est la reine. C'est la reine qui dirige Internet ici, c'est quand on dirige Internet. Ndenge ça Chantal Bola, maman paradis. On a ça ma côté ça va on va partager vidéo tous les cas. Ndenge zalaha babi kinga sanya suka babi obebi si mokili za obeba
Ingasani okota prison tokokatelo 2 ans de prison osala ba clim oza criminel kingasani ya fifi mère de fille ya fifi ça veut dire ndenge zalaka ba lo sako bozela na mwa malili mwa banini bon Sonia Gigozi ya Gigozi ndeko wa moto ozanga koyeba eliwa ya ndambo kingasana zodokisa fo ba porter ba plainte ba fo profile mama paradis bazodokisa balibulu manzengele bazodokisa Blandine de Souza mutu mabe vous comprenez ba mbote na bino obondo bijou faux profil bazana ya mama paradis bana mabe na zo ebisa bino lolo reni ye moko kiti ngamo lolo na ye po bile ya mokili otetela ke mafumbe ko chibenge tala ya ngwana bile ya mokili ndenge eza ba faux profil baliaka soki rien na kiti bae na bomi bino nzala combien de jours boye binga na sala ramo père la parler faut qu'il para papa Bichou papa Trésor moi 2 jours wana nazwaki ya repos ba faux profil bolimbisanga malgré bino boza ba sous-marin donc bino nde boza wana bobengani ba mbisi tout na kata fleuve du Congo na mer na ba scène nyonso ba faux profil wana bandoki babengani do babengani ba mbisi ba mabundu nyama nyonso atangami azalaka na mai babimisi na mokili bango siko ba sous-marin batikali bango espace ba kota cc toleka tomata ba faux profil oye Madame Luba oye Yamar ya kitoko oye ici c'est paradis ici c'est Chantal Bola qui dirige Chantal Bola qui commence ça c'est la reine yamo moni ba pété vous ziranan on va péter ça vous a poser Neto beta la va péter. Ils ont compris coronavirus, ils ont réuni. Il y a virus, il y a corona, ils ont saranaté, vraiment ils ont saranaté. Donc, biso de to sarana ba corona au pot to sarana ba koko si kota biso me to kende ptaite. Corona zo bunda na nzoto do ye muto oyeba. Ye ma mona ka nzoto. Ezaka na moto moko to tika. C'est moi ba grippe zo beta, ba tche souffla. Là, on a déjà foulard, on a bimi madame. Vous en comprenez pas qu'il y a un pété, on peut dire foulard à flair. On bimi madame. Ça, c'est Chantal Bola. Bah, faux profil, oye, na sepeli moussa les olé kakito, au kande te regardez nous la paradis. Quand on te regarde na binonga, on a repéré bino billet. Kinga sana suka yo robeta 2 ans prison. Pour après ma cambo nyo soto ça la soki coronavirus c'est sili. Mutu dans la liste na ye, pour azala eleli na ye. Famille Paradis na WhatsApp, oh yeah, ça c'est Chantal Bola qui dirige, ça c'est Maman Paradis. La famille na ba WhatsApp, on a donc li koko li sumbili. Oh yeah, Esther Angelo c'est belotia mwana. Oh yeah. Pour la bête na ba mbote, pour ba mbote na ngeli kina ba délicat mindeli. Donc on peut ça va faux profil na po bango ba lia ka soki na ye. Soki na ye te ba ko lia te. Bazo ko ndoko lia ka pa ba voisin. Na lepe ba voisin ba ko tonda malamu te. Mais bazo tonda kaka. Bino wa ba mabe ba suma. Donc yon bo mona ki na pema ki fona ki pe mobali na nga. Na ki pe papa paradis ko lia na ye biloko le mois 2 jours kaka ya repo ya. Bino neni na mukili toi bien longa pene na sujet li solo parce que ba pelle leke belé ba obenga ba otala ba olembate ba obenga o reine o ma paradis nenu li solo kitoko donc ba faux profil bino nozawa na bino no pesa bino te bino fo nozala ka ba sous-marin po benga ba mbisi tu na mai donc li solo za kitoko le tozo beta soki kaka bébé d'amour à l'amour qui kolo makambo pona ndako bonga ndako zala ndako mwana zangu bali aza Osala ma maîtrise. Nous avons pas net femme mariée Chantal Bolangeso. Oh maman paradis. Oh qui quoi Congo. Oh c'est moi qui dirige. Nga la dirigera c'est moi qui commande. Donc on a sim internet za yanga izalaka. So na bina peso marambo na peso. So na bina pesa marambouté. Oh belle liboma ça c'est la reine. Nous avons besoin ba pelle belle maman paradis. T'es ton pesa mine de tout à l'heure hein. Tous allons nous boire. Faut tous allons nous climat libanda. Maman paradis na biso, faut la biso sije ba papa bazo craquer na bandako. Na ba kama boma pende bomoni ba bimi libanda.
siko bozo benga to mama paradis ozo mona bela kata paradis c'est le paradis tout ça qui toko paradis kaka ba bibundeli nde na yebisa ki bino ba kosona na ba faux profil po wana baza ba bilema dangereux royaume nyonso ezalaka na ba règle nango donc tozana roi papa paradis trésor bicho ngamoko la reine Chantal Bola la reine Galifuri tozana ba disciple o bazawana ba directeur neti bangasa na bisuka ya zawana za directeur ya makasi ya ba faux profil kingasani ozo dokisa mukili o meki ayo inone bale boma kuna kota na mbinga kingasani kingasani ozana deza prison yo sikoyo aboya balinga pono zoko bobenga to ma paradis fokita ngana zana nga na pena mokila sesi na kitaki mais pona ya ko sala rando kandi na lakaki bino fo biloko mwa makasi mais siko tema na biloko makasi ezate aboya balinga ndenga zana ngana na posa batela nga ba voice potisi ko ba misile ekomate po ba faux profil nde bazana bon ba lembaka te nga la royaume ça les autres travaillent na paradis nga fo ba voice ekota ke yende nga zawana bos tizenga po na terre mais pour ce que nga reine na lobo boyebi bon nga na sala mamba onyoso ezaka pe papa paradis ndenga tia ba bag to mo maîtrise ko madame boyebi okoma madame wa mo réservé bablo monsieur bimé bimate mais ah j'ai mission Chantal Bola dirige c'est moi qui commande maman le pan au destin matala tala yo be mutuma be yo be vous ça faux profil pour ba faux profil to comment bon aboya balinga what is a message même na ba disciple pour maman paradis ya nakita pour webi ngi da so nga na zo kita te bo sepela po bo za kana banda ko no za la bien po so nga na kiti na kana mama mabe na koma kada ya mutu mabe po mama paradis ko ya kita po ba bombe zo koma te po na kita il faut bo yebisa aboya balinga atsela nga ba voice wana o nga na so la kana ke dobale na papa bana il faut ba voice wana bima soke bimite allez musa ko za la chance ça c'est Chantal Bola la reine ça c'est moi qui dirige c'est moi qui commande bozo mo na peka aboya balinga liboma oh reine avant de côté la sixième abisso non solo na bino po fibo koma oh Chantal Bola nga solo na bino bo mona momi avai na palais na esheye nga vanda shenga se jona nga jona nga bala nga tanga sheye nga vanda na tika palais nga na tika ndako mnene na yeko kota libala teme na yeshe biso ndenge zalaka vraiment moi ça bongi na mubali na ye na yoko na mubali na nga na tiki ndaka ba boti aboya balinga fatela biso ba voice nenga na sola ndena kenda bon ndeza wana na rodoba na papa bana nanga entre parenthèses il faut ba voice là to na besoin na ngoto yoka la msuma paradis ba bondele ba ma paradis kita so to ki ba voice là te bibundeli peso ko mate o reine ba fulaka bat na batango te so do sola maso msuba papa ba déclarer na banda ko yawo yo pe moi so nani grâce mbizi la sexy yo na yebisa yo yaka na ba devoir ya toilette na yo ngomeka yo ngobata mana sima keba a okokaka te poza le tika koleka te wana ezaki message pona o zoba ya mbisi na bande ko tsholo na se so meki omode ya papa bimiti papa na Rachel a paradis basaka na te omone to bwa kiti papa na Rachel yo bomba ka mobali ya batu ozo bomba azale be bien tala mandefu bino kaza koza mobali na mandefu lo ka trésor mandefu ko kanite ana bebe na mande fola message na ombisi keba tiko benga nga tout la papel no keba o sana na public net o déranger ngate o monu suna te popo fota tata ba no bengi keba na ko yo sambi so yo mwana moso vana na ndaka poa to sisa ba via ba ndaka poa o comprendre na personne makambo poso si la grâce mbizi la tele biso couper en orange o wendo ke ngo panganga couper le pentarami kinzala ya demo za so lati ya lobendi banzinzi kendo renouveler kiss wala gi message no mageto okota sija ba papa bino na bana paradis bo banga te bobi ke paradis to très fort biloko makase banga te po ba biso ba missile la te biso ba missile télémarque abwe yongo bo salela ba missile paradis o ba sous-marin WhatsApp ba mama paradis bino fo bo rumela parce que ba sous-marin moko ba zakuna na ebisa bino bo comprendre te ça c'est Chantal Bola
donc ngala zanga ba fan mo mususu na yebi bango ko tuta pa ona sola la bon na yebi na bango te babundela mama parler na bandenge na bon bino ba teti ba teti bolingana zabe ma parler aza bien ndaka libala ndena za sala la magi fumbo si to liaki to leki bloga midi yonga na yena pesa bino na to sale to sola no émission mo bina baki ba mama ba benga ba tebele ba benga mais ndenge na moni téléphone ngozo kende na prince ndenga lali soki la muki boyebi yeti kozaka bebe na ndako soka la muki ko bitumba soka bandi ero boyebi ay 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 akoya ko mata la caméra bébé de l'année donc ma parler à bala azaka chier alors bazaka na bébé na bango tout ça là va vie na biso na famille paradis da ba faux profil. Ba faux profil, il faut le gouvernement kombo mususu pour bino ba grade des hommes matakaka avant to kota na lisolo botika nga komisaka ba oyanga ba faux profil nanga pour bango kingasa na suka mutuma be mwana mwasi wana kingasa ngozo mona satana botaka ba faux profil nanga ba legi bas alba legi satana na kanda bango ba sala ka jete pour la famille paradis ba missile ya raté donc ba missile za on a ebisi bino on a prévenu mais l'air mususu mais ngana ndako na zakaka awa so bozo comprendre te ngana libalo ngana zala ngana libalo yo ngana zaka na libala oyo chatala zene ngana libala on zo pesa no be mission zo to solo la to solo masola batata wala zala entre parenthèses bo nazala ba fan te ba obenga ngai mama paradis yo ne bise bino elo ezate mama paradis aza bien ngana zo kwa makambu nina wezo leka la mukili o makanga te lo ezate tout va bien tranquille tout va bien bo banga raté minduki ezate lo ezate tout dans la tranquille coronavirus ça zo contrôler libanda contrôler monde la kisi ke biso bina ba disciple to contrôler monde otetela ke mafumba bise bino déjà so mekia sengelo liwa show ba papa ndenge za wana to na sujet na biso ba papa ndenge zana bazo yede ba mama na banda kuté na zana ba pele belé banda eloko ebimi o eloko a franco ebimi o soki franco soki rumba o ebimi o coronavirus ba papa bazo craquer les preuves to mona ndé ba sala ba vidéo ba toto musu ba sala ba vidéo na internet donc alati si bana yemo alati bandi na ko bunda na ndako na bana parce que bazo kokaté ete pe libanda moye bimi wa la ka jipi ba mono ba ma elengi mpepe moye ko bimezate tozana ba prison liberté ba papa bolembisa pona ba mama bolembisa mukie ba comportement na bino comme ko yebana na bandako na bino potel mo kendaka musala o trompaka mama allez mama yebi comportement mobali to yaka ba tshelo fufolier basa ba C4 pe ba timba tumba ba C4 basa biloko mususu pe basala ba biloko mususu donc ba papa bino mo sa tranquille na ndako te ba mama ba mo déclarer donc mama ba mo préférer ba mo ba dimala ba mo libanda ba zo coronavirus ba memela bino donc il faut mi yebelaka parce que na tu ba pele belé on t'a fula on a ndenga feeling mais et comprendre nga vana na pavillon vana na ndanga pavillon mo malili jardin bo biska na tumba bloc malili po coronavirus sangana nga mikoloti coronavirus corona mama succès na rapasi nzambe nzambe apesanga makambo na paradis lero tosololaka kofi fola kabelo mwa succès ndambo opao weranson nakabelo mwa makambo fora kabla mikolo weranson makambo mwa kofi olomide non ba papa comportement na bino komisho komisho la bandaka ba mabala pour musu bazana ba bika mama paradis ya kiti mama paradis kiti apesa bino conseil ana posa ka conseil ki conseil bon moi appelle mama paradis dans les bons pour deux jours on doit occuper père fait non pesa ba faux profit dans la billet ya mokolo mais na bando occuper père na s'occuper la santé à père na la papa fumbwa na kipe papa na tata mama nzaka na maseli bande papa trésor abichu donc voilà ndenge moi ça libala ndenge wala tia bague kota na musapi tozo kende 6 ans yango tozo kende kaka to koma ba 10 ans ba 20 ans moi banzete donc business biso so ke na maison de retraite te kuna sika na sala kana te biso to ke kuna te biso bana biso ba bokola biso nzamba zo lokumu bana so ba vantsa biso la bandako donc bino mo banga te to so la sija ba papa botika ba distraction mukileza ya kubeba botika ba distraction mama paradis omoni kuna ba lelo ba sala mutezate paradis ko kitate po bit ba soda bazana na kata paradis bino bozo comprendre bitumbo zo bunda na paradis na kozanga ko yeba liwa ndambo bitumbo zo bunda na paradis bino boyebite yango lelo la na liesa ba faux profil na bile ya mokolo so comprendre attaque reine na bino ba chérie
ba chéri lolo ndenge bozawana ba papa ba mama ngana yako lobaka ba papa bo lembisa la bandako ezate soki balobi ke to bimate bo marko a renouveler lobi biso nyonso tozaki to tala TF1 bino bozana ba télé na bandako na bino soki télé te na ba portable mutu nyonso abane ko tala ba vidéo marko a renouveler donc botika ka tozaka na 1 mois bo doser 1 mois et demi kaka bo doser bo bima na bino ba mama ba papa bino bo bima na bino botika ba distraction aider maman na ndako so mon maman sur la sala aspirateur yo bando vendela ki téléphone Facebook bando vendela ki ba message ezaki ka message na yako pesa bino mais nalinga ki be baba tu ba benga mais bo benga sikote ngalinga no so lisolo melengi bino solo na bino pole bo benga koma bo mboyenga pa mama paradis elle prince kuna la muki voilà ba papa bo doser parce que donc comme on a 3 jours à répondre à mon sala pendant solo na bino ponga na reine ngalifore ngana za eke kwa kongo ngande makambo la hawa pour les preuves comme on a ba jime ba wera ba nali bango tout makambo za lisusu te po soki na kangi mais toze la coronavirus si la tozong c'est le bon ba actualité ndenge zalaka ba artiste mboka yonga na opesa ba papa conseil ba papa bo aider ba maman sala mo aspirateur yo e po sukoli mo sante sala tango lukuta mo sambla makoza gigolo sala sambla sukula mo vert o ti ona maman mo na mo comportement papa ça va mais bino bo letisi oyo vande zuma kolocho likolo mesa na télécommande bana ba ota suba dessin animé na ndakute bando cheki musique a wero zo craquer o ti musique a kofo zo craquer po libanda kuna aya virus azali soko meki ozuyango donc comme ozu makolo papa tu likola mesa ndé batato akala gisasa o matizi makolo kola mesa abe bakita bitoko za artère olala papa bo doser franchement bo za la poser bo aider ba maman bo ça ressemble surtout ba gigolo bo ça la ressemble na ba tata mususu obino bolinga bala miki aider maman ça l'aspirateur ça là-bas la petit déjeuner kokanga télé banda tongo to kangi télé banda tongo ti butu bando kanga ka télé o tala ba musique te bana bazaka na air batala ba dessin animé embrouille maté na télé bana poso to landeli dossier tata bela so futa fuya na télé ndako l'homme futa SFR télé ndako donc vandeli maman futa biloko na mbongo na location bo la doser bo la gentil aider maman moi CRP maman passer aspirateur yo et moi la CRP na sima au passer surtout biso batuto bala surtout biso batuto bala biso batuto zala mibali na ndako tozo ba haïtien la te surtout ba maman biso to bala ko sala très attention maré ba papa na biso baza mobulu to yebi ba papa na biso ba ndumba Ola na tsaka yanga za ndumba te na tsaka po na pesa bino conseil yanga vraiment trésor abicho bien ya za rapo na ngamoko ye makambo na yebi on te bona paradis to za na mambo trompete na paradis to na mambo mususu so ba misili to bimis na paradis za rama be blandine de sous za rama be indaka ya fifi kingasa na suka ponda limbondo li yanga mboto moko vous comprenez donc tout ça là très attention on pesa conseil pour nazuba appel bozana bozala hypocrite ne bozala hypocrite bozo souffrir na bandako na bino bozolo bana batute mi bala bozo nyoko na bino mako lobi 1 mois donc na 1 mois wana ça va aller ba papa bozala kindumba bozongi na ba vie na bino mais na minute nga mama padi na lobi bo aider basi na bino na ndako bosa la sembla mama lambeli o fufu zo courage yo chata bastani dikola mesa bosa la sembla bosa la hypocrite ato lingino mo sango to yo betela matolo osali ka sembla koti na genre c'est comme ça na ko pesa mon conseil po ba bengi nga mama paradis yo zo kitate ngabi te na ko ya ba fa conflit fo balia bile ya mokolo mais bino pe na ko loba na ba papa pour nous ba rapport ma paradis tala ba papa yo lobela ba papa te yo kotela ba papa te que so ko kotela te le pe na ko lobela bino bo kipe basta mino ndako OK nga ba paradis azawe so na temo sani chérie de lo mai kaka bongo na mobali nanga trésor abicho gang moi je suis chez moi mon bébé na ebite mbali nanga awozwa mpepe libanda na jardin awe mali bende ndade na sona na bino na talela me mali bende so ka lingi mai na zupe mai na pese chérie tu veux de l'eau c'est comme ça donc hier fifi azawana bureau tout nem c'est pour la cotisation donc merci déjà ma obozo benga merci que ces autres c'est bien comme ça moi j'adore comme ça
na mona mana zala ba oya ngai vraiment ndenge zala. Ça c'est Chantal Bola. Et là qui message n'a pas pesa pe mwana mwasa na ebisi mbisi mwana mbisi keba. Et sur là qui kao donc to renouveler papa Rachel elle a site abimi to sali déjà c'est bon papa to bimi sur papa Rachel. To moni mobile na ye wana ko wana te ye wana. Papa Rachel ye wana bana na pas marié bon. To pesi bino bozo tatone kana mibala bato musala mo bota kana mibala bato zimbisi azui o atiki azui o tiki donc ndoko bandi wesili tala biso ba fidèle to vai na bandaka mabala to zana likambo na mutute to zana paix to na tranquillité be mission ezali to webisa bino be mission na yebisa bino na zaki na rando mais zappe grâce mbisi na moni grâce mbisi comme léger a trop léger grâce mbisi est léger la liste ba ta rando na longoli ko ngana pesa moi makambo na longoli comme léger trop léger. Naza désolé comme léger papier vraiment nabi mama kambo yo ko maîtriser makambo te kende kuna satana allez kende ti le vana bandaka ba pona bengani nabi kende wala satana voilà yango to bimisi fota papa Rachel bongo po za satana to bengani ba mona paradis to bi kende pas comme léger au niveau qui teli wana na moni léger nabi ate kende ngana personne ma simbi te to bengani voilà na ba papa boza gentil. Après si bino ba na paradis te bi ke bino boza déjà très fort bino boza na paradis te boza libanda. Oh, vous avez un bouton moi ton pourquoi? Bon moi ni maman paradis n'engaza. Bon moi ni n'engaza dans les bons dans les peines. Na bende bino sou kitala. Noani. Bon moi ni noani. Noani na bende bino noani. Mama Chantal Bola maman ni ngosali. Mama kasi lwana mboko mundele te na saini. Mais yo bendi batashi. Batashi ba bouton zate. Mais la tie poudre te na bombi. Oh Chantal Bola yo bi kasi mama Chantal Bola makwanza mais quand on est belé la bombe on a batashi gu elenge poudre mundela sala poudre ba makana na bombi tout bino bozaka poser la paradis ngamu sala na paradis kitoko nebisaki bino fo bombe moko ya makasi bombe ezokoma te missile ezokoma te bino bozolela bozobenganga pesi bino bato bozobenganga na ba nebisa no bino ba vérité Chantal Bola omoni boye na moni eloko te botika Chantal Bola tranquille botika sika vanda na ngwende nga na za reine botika ba distraction pamba bobenga ba mère de fille bazana ba ngasali bazana ba Sonia Gigos bazana wazana posa nanga et attention na zoki numéro na tena public bino mondo tunisanga na ba bêtise benga na bêtise je te bloque. On est d'accord? Au benga la bêtise na bloqué. Benga la ma mususu. Pour makamu se koka kuna donc makamu tout se koka kuna na WhatsApp. Biso sito koka na WhatsApp. Munda ko koti sa zate kuna na kati. Boy yete botinda ba numéro ta 25. Kuna si ba koka ba angelu ba koka na ba disciple. Mindu bi se vanda. Donc botikala ba distraction. Pour moi ba bengi ngawa na boy likambo ba ndiko finga ngai yaya. Si on a bien une photo, on a presque une gassale, au sein du monde entier. Mère des filles, ont WhatsApp, et si les babimisi, donc, n'a pas quoi qu'on a pas koufa. Pour n'a pas bimisa, n'a pas quoi qu'on va koufa. On a pas ça, on a raté, on a pas sous-marin, batamai. Donc, il y a un message pour nous bien. On a un mot sur la bien. Très bien. Mais dans compagnie on te so meli tumba ko lelo ngo déconnecté ce qui chronora virus ça comme suisse abino mutu mubali no na ebité banda pe na yebi ozana mubali te bino bala ba problème ba sera bino pe mususu zela non yebe ko mo ngolu kala likambo banda na yebi na vina nga na mono jamais na mubali na mono za bana 5 mais bana 5 na ba tata na bango ata manda moko bimisela nga teke o tata tindela mona na embongo be na mona te 5 bana ba manda na mona te donc banda na yebi ozana na vika aichela yaya toi viboroté mi pesa respect na peso respect benga ngai so on a besoin quand ta jeune prière ou bien bengi on a besoin ma mususu beli solo mo bien o je s'appelle ça public ko benga na ba bêtise te poza na vie ma bendo on a besoin ba kimi na banda ko na binote boza na ba kimi te yoni bali bazo nyoko la bino côté musu ba papa ba na raison bon nyoko la bango parce que bazana ka libanda ka ko kota mangamba batu na beterneti o mona e musantu na ndako ne musantu mais mobali na yebite ke yende nga sana sala 10 fois profil mobali na yebite mais azawana le musu mobali ne pa yebite ka benga kinga le musu ngana mobali to solo abeto kenda bien yaya keba lukanzambe na bolingwa solo kwela nga balo yengete banana yeba ozana mobala malonga te banana yeba mobali wazu ya chiki mobali wazu ya chiki mobali wazu ya chiki lugelo nyanzambe po bino baso mibali batika bino bozana ba mari de nuit oyebi mari de nuit lingaka te mobali mususu za la pembe na mwasi yonzo mona basi mususu asilika ye moko asilika lokwa pondu batie bicarbonate siko ba fulu wana mwasi koma osilika ye moko pona nini mankima wana azana mobali ya butu o esala kaye makambo wana mwasi azo sala
bino bozo comprendre te neti yaya yo yo zala mobile na ozala ezaka couverture ozala mari de nuit bon ba mari de nuit bazaka trop méchant au moment où vandi kabe obandi ko beta mobile no bambata na ndako papa mama bolimbisa nano parce que ngazaka bon ngasko ba koko ba beleli ba biale gazemba mnamo gazé au cerveau ba koko ba beleli en même temps bo profiter moni mari de nuit soka c'est pas moi si mibali wana ya butu wana o ba boti saka basi bana na butu akolingo za la tranquillité te okozana mobali jamais une année il faut bobebana po yaza wana pona ngo po yaza la zuwa moni mari de nuit aza vraiment zuwa na ebisabino vous comprenez aza vraiment zuwa donc yelinga ba jeter okozana mobali boye kwa zo mona ka yo moko tombo ko mo beta mobali na yo wala mari de nuit ye ba commande na ba nzoto ya bana basi poza nzoto na ye c'est vous avez mari de nuit vous avez mobala butu abenga ba mibala ba fantôme et preuve peut au monde yo so za mobala fantôme au monde yo mongelo ngi comme rouge yo moka miss rouge ndina nani mobali na ya butu akomandaka ye akozwa mobali akovande jamais 2 ans parce que non ye babotisa ye bana ya butu asapi na bana ya moi bana wana ya butu bakoki kolinga jamais ke bana wana ya moi bazalaka pa ya mama na bango c'est comme ça mari de nuit pour mari de nuit des ana ezalaka mamba solo ekoma pe kobota bana na babutu wana omo ozana bana mobo esi bana obota na butu mais na libanda na moi bozana bana 6 ale bana wana ya butu ya deuxième monde balinga bana ya normalité bakotungisa ona bana wana mona ka bana ba premier la ba ona ba vie ba problème donc neti yo ba sœur bino ba sœur obozala ba pari boza moi trop bo sala délivrance bozala ba mari de nuit pour mari de nuit olingo vana mobali te o vana mobali na 6 mois mo vana mo beta mobali sale lo talo petele ba plan yo moko ka wana za d'esprit ba mari de nuit ba mo bazala ka bongo donc na butu ko ya sakani parce que mobali yo laline la butu donc bo sakana na minute ayo mo siliki mobali ta sale lo kote yo moko pété o laline la butu siliki ka yo moko mamo siliki nini yo moko katika ngai kusima ngaite wana za mari de nuit donc bo mo mi yebelaka o azana mari de nuit o monika bundisaka mobali ne pamba c'est des maris de nuit pour vous allez belé vous avez mbala butu mais bo mi yebi te bo mi yebi bozala ba mari de nuit botala ka vie po ba kezana mari de nuit tala vie na yo na bina mi bali combien la vie na bimi bon to wele la gini ngana bon yé to boye na gindeni o to boye na ki boye kana fanda ki boye na manquer respect bonga la fingi o mama na ya boyo kaka boye donc ba boye ka ba sans raison wala mari de nuit ya na vie mutu pa bebisa awoya jamais na vie no pa bongisa parce que wona eza devoir na ye eza sujet na ye eza ndenge batindele ba bibo yo kota na nzoto mona moso yo bebisa eteka mutu sala ka bien te bon ndenga zala te azala ka bongo azala fia aitela ndenga zala ko beka na mbali 6 mois te ina nega so ebeti leba ko kabula fo bakabula na ndenga mabe wona eza mibali ya butu bango ba travailler ka bongo neti servo benga nga ozana mari de nuit donc mobali no za trop très na danger pour comme sumba no la côté ciseau na lisu c'est trop grave et ça trop grave mobali ko lala boye bu ozwi ciseau mamo na lisu check tout le monde bazo kanga bango ah o atiki mobali mbeli kuna o bakanga kana mobali akufaki kasi ba mari de nuit pour la monique yazo yaka moya bimezate ale ya kotio ayi ondo tombo koko mi rouge ça c'est de mari de nuit et c'est vraiment combat moya makasi na basali ya nzambe délivrance ko lekate ma ba pape ba uti mana mboko na Italie on te sika mana de frapper mingi na Italie fo ba pape wana ba pape na basaka ba ndoki bwana siko be ko de fo bango ba bomba ka kindoki ba to pape ko longo loki ndoki abombi butaka muto za na niveau longo loki ndoki abombi atiki ndoki muto o yelo la chongo na kata mulanyi bango basaka ba niveau abongo mais niveau le leki nzambe kate po ba be sika mayele la bango tu esuki ya nzambe bandi c'est comme ça paradis yango sero zala ba réserve le ozo benganga ko décollera te aba décollera te à paradis donc yo ozana mari de nuit mobali no zana danger pour moi so zana mari de nuit ata bimina mobali lelo basali inane ba robeba na ka pour mari de nuit ya zana delete azana lata ovi mobimba choko kufa oke na cercueil oke na mari de nuit na o tikete o zala na cercueil azala ka trop méchant mari de nuit
aza mutu mabe surtout na vie ya mwana mwasi surtout na vie ya mwana mwasi soko akoti yo yaya ne longi na ozo mona kete mwana mwasi oza na misala mabe aza ndoki mari de nazaka bon po ye ya vandi kati nao ona ba science ekolingiso jamais bana na yo ekolingiso jamais mobali wana tout trafic ozala bien te na vie na parce que ye manganga na ya vandi aya koti na kati avandi a commander yo donc ye vie na mo me passer pas na ye donc yo za na monde de ténèbres batilisaka yo mona ka bango bazaka bo baza trop méchant baza trop jalouse baso bazaka na ba mari de nuit au mona ba batonga rabato au mona bango ka comportement mabe au mona ka magati poudre ka mazo mangalo ko la nganga mari de nuit za mabe mari de nuit donc pour ça la très attention. Serge, j'espère que vous avez la vidéo nanga. Beaucoup sera quand on a tala kate, tala vous avez la carte, vous avez la faux profil. Tu es bibino nyoso, sous-marin. Mais y a bino za la gaz, tu es bibino. Na ba papa ba comment la faux profil. Bana mi bali, za la faux profil. Mais za la moi si la ndaku na bana. Moi ça y est bité que papa za la faux profil. Muki, no wo sagala. No wo sagala, faux profil. Aza na faux profil, papa. Na ndaku mama yebite mama persegele mususu makamwa mais yeza na faux profil, aza na finga bana basi. Au moins, on a appelé la femme de nuit. Yépe. Bon, mi balle parce qu'on a pas faux profil. Mon balle lingi Facebook. Quand on s'en est na Facebook, on a mobile. On est style à bana basi moi photo moi snap moi ni. Tout comme on a mi balle belle babeli ma bon na paria. Mobile zo côté en direct. Comment côté en direct c'est vrai beauté à biso mater. Ndé mo ki le baby boy ba sata na babimi. Po ba sata na babaki mkola suko kozala danger. Ba sata na babimi na mokili. Coronavirus a de sata na za mutu. Ba musu boti ko kanda na nzambe, kada na nzambe buzoba. Kada na nzambe bomaka batu. Nzambe bomaka batu. Ta bomaka mutu zo salima. Nzamba tika ka mutu mabe. Momoni bata mabende bazana fa ba humela na mokili. Fo ko humela yaya. Po yo un jour fo futango. Bata mabe fo humela, humeli vraiment pour les ozo souffrir, ozo conscience non sur cause ba ke bon, ndenge zawa. Na sala ki boye mutu be intel mabe, na sala ki mère de fille mabe. Na sala ki ngasa na suka mabe, ponda limbodo mabe. Sonia ki gosse mabe. Na sala ki libulu manzengele mabe. Na sala ki madom luba mabe. Donc yo mosu ko fomi yebe la kasiko ke, lokuta mabe, na sala ki mabe. Vous comprenez? Abou pia na sala ki mabe. Donc yo mosko mo les bêtises frappé yo mosko mo loba o mabe na sala ya mutu boye nzamba linga nzamba bomaka bato mabe mingi to yo fo bazaka na mokili presque pe bato mabe ozo bakufi na liwa coronavirus liwa mabe surtout bakoko mususu bende bakeba na bazaki mtema mabele bazaki ba jeune mitema mabe bakoko wana bazaki mtema mabe donc mutu mabe ko umela na mokili po tozala mokili ya nzambe tozala mokili ya papa mokili la bisote. Yomozo mona mibali musu bazala ba femme de nuit ba mari de nuit bana basi ba sirène basi musu bazala ba mibali bango ba wona bango ya butu ya se ya mai yomo mona ka mwana mwasi ka be ye moko vie bongo raté ye azwa suko vina ya lati sabatu mais ye azana réalité ya vite tozo mona poto wa abalate mungando mibali 10 20 50 mibali ngope bakumela ka tomo ka teka keine ya sale la mibali nyoso moko mona zo finga muto alekiye o mona zo ko tonga muto aleki donc mona ngot mwasa mabeso ko tamba na mwasa kitoko na nzela so ba bengi mwasa kitoko ya mabela mtaweli sakata ba bengi bobosa ni donc ba mari de nuit commandaka bongo ay na vie ya mutu pas dressé ya baby sa vie yo peso za na ba prière to za na mabonde lito lekani ba benga bongo mo lekano kei pour mingi bakia na bapoto we babi lolo bakundi malolo loris la congolaise oh malolo molimo no yo ngala ko senga ka balobi biso na sitokolo bate malolo molimo no ke na Lucifer pas satana te pour ba faux profil ba legi satana makasi loris la congolaise ma sœur na ko ya ko tike lo flair mkolo mambo to ko sila ngana ko ya ko tike lo flair de royana na royana cimetière malolo donc kede na penyo sona pe nzamba yamba molimo na yo po yende jugement yende mtoko sambisa biso mkola suka po biso no so sika biso no toza to ebiteke mutisoka kufia kendaka wapi to ebi na biso te to yebi magambola te botika biso ba grimo sote ndenge malola ke wana ye mutayebi ka magambo ke kuta kuna ayebi ka kuna o mutakufi nzamba révéler la muki makambo wa biso ngala ondima ngote yende nga kufi wana malolo moko ayebi
makambo ake kutana nango kuna do bato bakufa bon ba makambo ba ke kutana nango lobis la congolaise bakundio lelo malolo molimo ne kende na paix et kende na paix vraiment nzambe azala na yo malolo mukili mabele na biso nyonso toko kufa na mokili ya maya na nga mwasi biso nyonso toko kende to yaki mabele toko zonga mabele yoza prière na salisi na nga Loris allo wana nani ah allo oui ya boni non lo bato so la biso mbale muto yo ka biso te nani mais non c'est que je vais Hollande bien te ya à tout à l'heure landa vidéo bien vidéo to ke ki to kona vidéo vraiment Hollande bien te wa okoti sika ma chérie wana ndeko na mo okoti sika la bi ma ndeni ni obo kinga mabanga tanga bite so yo landa vidéo te na yebisa ki mlepo bosala ba faux profil bosala ba faux profil te ngala boka ka ba faux profil ngala boka ka bato babunda bitumba na paradis ngala boka ka mutunyo sote ngala boka linda de souza po bangonde bata soumare ya mai ya kati ya suka ngaso na boki kabwe seke na boki faux profil so na boki vrai profil seke ba oyo na yebi o bazaka pour maman paradis ba linda de souza bazala bijou mobondo azawana ngala boka ba faux profil nga ba mère de fille ba kingasa na suka ngala lingaka bongo balibulu manzengele bazawana ba Erwin bazala ngazala ba faux profil talebele bazala kaka donc photo bakisa mato kanga quartier nyonso to kanga quartier Gare du Nord Château Rouge photo kanga po biso oyo to ke bien na solo ba mari de nuit na yaki na beti na pesi bino conseil mwanda mkota ba papa o bozala ba ndako na bino esika bozali bo ede basi na bino moi mama sali moi pati yozwa je bimisa tam mbisi na congélateur chawana bimisa mbolongo na congélateur chawana et décongeler ko vendre te vendre pas mère de fille ko vendre pas ngasa na soko zuma kolotiel ko la mesa de Mobutu sa kufa bakundai na Maroc ko vendre la biso te zuma kololikola mesa no kangi télécommande allez mbala ba hôtel sous dessin nimete la msupu ba tali banandelo bien kati télé na mto somba on te même mto somba na mongo ya RSA d'abord la mso ba lo yengete boza la gentil siko na yesu ko pe na baso yo bazana ba mari de nuit o ba bela maboma pour moi ce soir bazana mari de nuit akozala ka vine ye malonga te o vine ye kaka bongo pour mari de nuit na zala kati na ye mto zo commander ako surtout ka vie comme trop tard surtout biso bana basi ba vie comme rato bon bino webe la vite webe la jeter bino ba vie internet bozo maele te bino bina ba fie bozana na bano ba obi masika bino bolinka ka lo yenge là comme le trop tard au lali pour moi c'est là la mi bali ba 50 ba 60 ans moi si na moi jeune fille surtout ka so ka zana eloko moi chweke moi chweke kaka ako gare bango wana nde wera yemba gare bango 7 6 8 9 10 vous comprenez ngala pasa bino conseil bo fongola matoyi boyoka allô très bien oui, j'ai un entalé. Vas-y ma chérie. Entalé. Abenga ni. Ngana na 3 chombo nyoso na maboko nanga. Téléphone ezao so abenga. Bako yoka ye. Mais na posa na so na bino na okena bino bien na profiter na ndako na sisi occuper mobile nanga. Emerald Gucci na sisi occuper mobile papa paradis na opesa bino mama ma conseil suki sa on a so ba faux profil à maman paradis Emerald Gucci suki sa ngana opesa na bino conseil non pas bino conseil pour mari de nuit bazé belé bino bo mona ka baje bo vana banda ko za bibala butu ozala mobali moko kangela ko kweboye avant d'entendre mamno so sa na journée na ndako yo beli di boma ndongo zana okende koto mabe osala be mabe ya vandika na ko otala mamno so do mamno do za sous commandement na ye mamtu zo sala aota basa kana bandako na yebisa na bino boso ba caméra bo tala bandako na bino so bino tongo vana ndako wana bino bosala ba tembe mo bino bazairo bino moni bino même ndele ba comprendre Emerald Gucci na yebisa bino suki sa na yebisa bino kinga sana suka pondo limbondo sia ya fifi wana zo yebisa bino bata paradis ba vandi kimia linda de sous vandi kimia babitu zo ka mama paradis bijou mobondo za wana ba contrôler couloir madame nous ba contrôler couloir Sonia Gigos bazana ba contrôler couloir. Vous comprenez?
Batu mabe na yebisa bino. Muscador azawana, vin rosé. Muscador, vin rosé azawana. A contrôler. Nazo pesa bino conseil bon na baje. Bozana boza conseil boyebi bobi ah maman pa dia lo basolo. Bozana bandoki na bandako na bino surtout bino bolingi ba prière te bino ba demo balata bino. Zwa caméra ta na ndako na o. Lala pongi bosala bon. Bosala ka lelo Lobi bo benga nga bo témoigner. Zwa portable na yo, zwa ba caméra. Ta na ndako na pelisa portable no peut-être pendant 1h d'ita 2h d'ita vers 2h du matin lala. Liyaka siko lobi na tongo zwa portable na yo. Fina siko video wana okima ndako na o okomona mobali no butu na obozala na ye wana ya butu bino basi bozala mibali na ndako te bozo péter ba plan okomona mutu moko munene ozo comprendre la musu ba yo 7 personnes na ndako ozo comprendre la vidéo oyo ozo ndi matin so poza na esprit te okomi zengi baba po ndokelinga ba mona ete ndokelinga caméra te bon mona raté wala sunna na benga Chantal Bola mama paradis na lié sabile ya ba mokolo hein. Allô? Quand c'est ça, Samsung, t'es chéri. Bino contrôler le bureau partout. Singa chargé. Oh, fan, bino bon, ça singa chargé. Na bon, ça peut se déranger. Merci. Na bon ici. Ah, bino contrôler le paradis, ma casse, ah, nana ba fan moko. Mana paradis va très fort. Vous comprenez, c'est nous un royaume. Vous tous bien à côté, ma paradis. Bongi sa poudre koto wana bongi si mususu ben ma paradis suki noani na nakisi noani mususu ma paradis no la basinga charger ba Samsung na ba Samsung ezana ebisa ko za la 27 Samsung esika ya sika lobi na somba kisu téléphone mususu sika après ça zo bomanga na zo somba toke bon ya bomi na soule pe papa somba papa sombi toke nde bongo santa tukukondo lenga na zanga na ndako nga na zanga na trésor abicho gen ngaka wa ngaka na ndako santa tukukwendele tozo kende bon. Na tchela bino moi Bluetooth pour na mawa bon na tchela bino moi Bluetooth pour na mawa donc y en a bino bien bino bolinga conseil te bino so conseil no pesa bino conseil bon moi na tchela bambeli na tchela bambeli ta pesa no conseil bon oyo rozwezui dernièrement la bête game mission aba papa musu ba benga na privé maman sali bien po biso to comprendre to vanda ka ba mabumu kuma miso minene na bandaku to kuma ba mitu minene na bandaku ba pantalon na biso mama po to komi passe to ko somba su ba pantalon te to zo changer ba bilambo changer placard nzonga de ba seka to ba tela ka biso ba mabumu ngana yena pese mission o zo soye mama c'est que ozo intéressé na makambu deda ezala ka bongo libanga na mulili te ngana yena pese mission yo so que zo soye ah c'est pas ton problème c'est pas mon problème aussi hein donc faut te faire enculer. Je suis désolé, hein. Je suis désolé dans le big gros moi, wesh ma gueule. Je suis désolé. Voilà. Parce que toi, la poto. Donc, voilà. Qu'est-ce qu'il y a ici encore? Nin. Natie Bluetooth nanga. Natie Bluetooth. Naza Bluetooth fakata kuna. Voilà. Donc, ba mari de nuit. Bosa na bangwana. Même si bino. Bosa téléphone na bino. Bosa nanga lelo. Nga za lukuta te bosa nanga lelo. Bosa ba téléphone na bino. Chonka pendant 2 heures du temps. Au réglé. Potokona ba téléphone non sera au réglé pendant 3 heures du temps. O chonka na kwa moko likolo télé. Makambo yo mona na kati na tongole rolamuka. Soko za esprit to komi baba. Soki poza esprit o lekani mbala moko. Ba diable na ba sala ka bongo. Ba démon ba benga bango bongo. Wala ba benga ba démon ba tumabe. Mais biso ba faux profit to biso to benga bango tutaka mikolo to bengali ba mbisi ba mayanga ba ngando ba sirène. Bango to bengali mona paradis pour cesser. Bozana ba mari de nuit de bozana. Boluka tranquillité ba mari de nuit bazara makasi. Surtout sur quoi kotio sakani no yaya ao sakano kablo wa mu pepe. Donc il est là vandi abakala kabino bele bozolia ao talo abitala zobo bon lelo no tinde wa sale longo. Bon lelo no boza drogué na besprit wana esprit na kota oza drogué ouais boa ba drogué d'abord lukelonga nzambe po bozana problème ngaso na la mari de nuit pas paradis ça kenda ki kala et si ba bengana ki ye kala ça c'est Chantal Bola c'est maman paradis qui parle et si ba bengana ki ye kala po ba mari de nuit ba linga ba contact bon te bon ba linga te bon ba linga ya ga to mela masanga na butu o mona makambu no papa ba benda ka bangenge o mona o fana bondo o no vivre na mwasi mobe bia ya ba kuma bengo no musalaka 2 fois par jour vie zo beba yo ozona ndaka ba semul ba fufu otinda tambo na kisasa te ba bazaka bomba trop dangereux ba batuma beba to na lebisa bino ba diable ana yo siko so ba kotelo mwana mwasi ba vandeli c'est fini
ozana ko tonga batu complexe ba ninga ozana kaka donc yo vi no malheureux olela nyoso olela otango nyoso mama kufate papa kufate yaya ozolela nini yo ozolela belé boye nini pourquoi tu pleures comme ça Soit Bible tia wana tanga lele la Bible suko maya misu no yo wana etangi na Bible ba vexé wana suko totala yo suko bongo na motema lela ya yo zo lela trop bolela na banda ko bolela nini Soit Bible tia Bible tanga Bible te ozo lela nini mari de nuit akota yo tranquillité zayote aye donc so peso mi kusa na nzoto ya mukusa ni oza na maloto te ozo kwanze bele bendeni mukusa yo mo ka komeli pe kinini te bazo lo koso kinini ezo bikisa coronavirus nani li susu ero nani muta se déconnecter nani deka ngamoko nani la mère chef avant na kata palais royal tala ba chombe belé ko ba chombe on peut te visa sala nga ba vanti so pe beze ba mon ezebi li susu ni no li susu yo nem to kanga maki d'accord on a bafé la ngam tikanga maki pone ngana yamba batu mena okene liso na bien tokende bien e bisabido conseil gratuit ba mari de nuit sur ba tombo ki bazala ka déjà soka lacho déjà na nzoto eza chopo na mona mwasi surtout bala libali pe bazala bango baza couple na ndako mais mobali azana femme de nuit mwasi azana mari de nuit baza bongo belé yongo zo tinda mobali mama zo lamba kino ko aider yo zo aider ete pour mari de nuit no sa vendre li wana donc yo mo zo mona ka yo bokoma banzoto kilo moi mwasi mso nzoto kilo yaya okoza nzoto kilo bongo te mitala bien zonga balata ko so ya lacho na vandi na mibali msusu alacho do ko aider ta mama aspirateur te bomi yebela bino mo zo yebaka te bo bangi coronavirus mais vous avez une femme de nuit dans la bande. Vous avez une caméra. Au moins, mon bal, vous avez un boutou qui trouble mon tout. Ma seke 10. Minou 10. Mounoro 10. Dès que la carré, mon ma seke 10. Missou 10. Et donc, bilong 10. Moutou a troublé. Bon, mi yebe là. Donc, papa, vous aider ma maman. Alors, beaucoup de sika. Si j'ai zala qui en wana. Na yaki pena lesa ba disciple nanga bilei ya mokolo na mokolo attaque reine pour nous autres donc ça m'a pas dire que m'a pas dire ça dans le paix dans le calme ça c'est Chantal Bola qui dirige c'est moi qui commande kiti o na vanda soki bozo bate kiti o na vandi eza donc ngata na vandi na libanga atana ye na vandi na libanga do libanga ne du pouvoir ngata na ye na vandi na mbeto ne du pouvoir bomoni kicho nga na vanda kicho na kokaba yango te na kopesa yango mutu te mukolo nzamba kozwa molimo na nga kiti na ngai soko tika kana ndanga papa trésor abicho eko tika kana ndako ni allez kiti ala pe sili pouvoir ezate ko tika l'héritage mwana te o héritage ezate na kiti oya bokonzi kiti ya reine ya Chantal Bola mama paradis eke kwa Congo la reine Ngalifori ngande makambo sanga makambo zate kiti oyo nako kende na kiti oya bokonzi nako kende nako seda kango jamais taba ba disciple taba kufinzala famille paradis taba kufinzala ona kata ta liso nako pesa te o za kiti ya bokonzi kiti ko kenda ka pamba te kiti pe ko déplacer te kiti ngana vanda boy en plus en direct bako longola ka ngote tanke ngana zaka ka mama paradis po Facebook yanga internet yanga mukili botaka mama paradis mukili yanga ba pete ngana ba pete ngana reine mais ça madame c'est ça le problème donc bon mi yebela ka mari de nuit bon mi yebela na bango baba tu mabe baba tu to sala bango confiance ko sala confiance cité oh non c'est les gars confiance pour le moment moi pour la cité ko sala confiance cité pas yo détruire yo bebiso bocha ba caméra va bolala bon me kaka bino webi kaka mona moka bimé lobi na bible ndenge sana to sala suki bo fungola ba vexer suki ezali les autres suki na tia la mai o melango o mena boza ba maboma na la sala ki on voma moni on bola si bisote la li suki na bo fungoli bible bo moni on ko tu pas direct yango yo suki bo zoomé yo meliango po bona ba sala ba vidéo ebele et maman passe na kanda yango bozo comprendre tena ba 5 bozo bongo bino bozo comprendre que l'autre suki na ko ezaki na bible na bozo gangela suki to tia na mai bino mo million mo moni on po ba tuntu to sali ba vidéo na yebi bino bo meli suki na bo meli bana na bino déjà bo pesi bana na bino 20 siko comme nyeza comme nyo po wana bo meli bo tia na mai sali 20 comme nyo siko comme nyeza po tika ba mentir bo tika ba distraction ya erreur suki wana zaki na bible to moni ngo bozo ganga pe bino ba to masumo ya bino banga nzambe te
ngana ya awa na luki suki wana na Bible ina zo luka na zo Bible ina luka no suki na tshela o mela mbapembe parce que comme za suki muke ukowe ko koya na murata ngote na vandela ngo Bible ya ka moko tona ba Bible ba teme de Jéhovah tona ba Bible ba tebele mais suki ngana mona bisuki ngote bino mona suki ngwa ba satana ba démon yango zo mona ba mari de nuit na ko bazo pesa ba communication suki boge bimbi yo pe ko tali ale mari de nuit na latio mon liwa suki na latio na nzoto c'est ça le problème bolimi pe conseil te bolingi muta pesa bino conseil te bozana ka bata ba distraction na ba distraction so ba eso no ba vérité bo comprendre pété bozana ba mari de nuit na banda ko na bino na bisa bino bozo comprendre te bo mona ka mutu oh distraction c'est ça le problème donc il faut comprendre ba mari de nuit ba femme de nuit ba mibala butu moi so mona vie zo bonga ka te bozana ka bongo vie ko bonga te vie moi tu faut ba bongo sa vie moi yebela vision ya moi ce soir kufi sa mobile ils a passé hein tant bibembe na toujours dans des bibembe ba bazo kufa no ba mona ba bazo kufa po ba kufa na famille na binote mais ba kufa bon ba koko na ba kufa oui ba koko na ba parents na ba pe na bana na bango ba ole na papi na bango ba mami na ba bazo kende voilà d'abord tu connais maladie mo nzamba bimisi maladie zo boma ba to kanda nzambe otika nzamba vanda tranquille boyebi kanda nzambe te mutu mo yebi kanda nzamba zate banda mukile banda tisi ko mutu to yebi kanda nzambe yebi kanda nzambe bino yebi ngo mutalimbisa ka batu tongo butu poko zo limbisa mino masumo ezana mukilio awo limbisa mino kanda ya nzambe ba bêtise to sauter tape wana ba bêtise o conseil ko pesa bino OK là qui juste conseil na désolé linge bo benga to solo la mais moi zate bo benga to solo ngamona kena bino bien mbala sima o cha ba téléphone we vanity ba chombo za kaka non chabo benga po ero so bobandi na ebite to de ene so bobandi en bo kata lelo te po bozana bo linga kana semno bo benga ste to comme de 19h ngana bala sko fona kipe papa paradis fona salele ba party na ebite lo so mobala libala olia nini mobala libala na ebite so mobala libala olia nini lelo après mari de nuit à la raté na meka ki ngabe système na sac na téléphone na moni na ngape loko to po ba angelu mais bino bo meka boko kima o mona ga lobo changer ndako nao lobo changer bengi ba sa social ba na 115 OK bota ba téléphone ba ndako na bino ba butu bo lali lala zo téléphone ta vidéo ta na ndako nao yo zo ko téléphone na tango kutu so ba démon na ba leki makasi na vidéo o mona te o mona kama vidéo sana mako ka ba makela batu koko ma image o mona te po ba za méchant bango ba commandaka oyongo mona ka film soit vendre ya péter ma plomb quoi les des démons qui commandent ça ba démons c'est des démons nga Chantal Libola maman paradis c'est la reine nasala makambu nga la batu nga ba faux profil nga bolanda to ba faux profil nga bazanga na paradis baza ba te lu felote ba ta satana te yongo mona bon baza très fort bon parce que baza na bon nzambe bazana bon nzambe kuna yuda zate o yuda teka ki Yesu te kuna na paradis za la raté yuda sa teka ka Yesu na paradis si bakanga ka ba boma Yesu pezonga pa tata na yango moni biso tozabo na bo santu na bon nzambe bozo comprendre donc la pesi vidéo conseil wa ko yoka conseil ayoki o ba ko yoka na été étalé ser wana na zongeli yo conseil pe yum do miminga sona conseil be ser do lugelo nyanzambe bozana mari de nuit na zo tumsa mobali nao a tumsa mobali nao grave pour la minute yo ta mobile na yo benga pona ba bêtise yo mo vandi senga mkolo bala pour na péter na musapi mais ozo benga nga pona ba bêtise boza ki mi balé moko bala te célibataire abazana mobile na likangu na ndaku yo peza bongo yo bo mususu o fana jamana mobile inane to yeba yo déjà to yeba yo za mona bana no siso ko milengela te ipari boza ki na zen wasu na zen o boza na ndaku milengela ya oza mari de nuit sambela pongane na komona mobali na ngabe papa trésor abichu moi ça libala madame ndako mama na ngai trésor na kanga megati nga kanza mena lukila mobali ya mbinga boy ya kitoko be ya chocolat chaud aleki le roi de la forêt na tenti po wera pasa na chocolat mais aleki le roi de la forêt aleki na tenti aleki na fali tanga papa paradis ndazana na paradis me ba voter na groupe na WhatsApp ba voter ba faux profil ba voter na que nous négliger mo bala bonandi mina zalanga na mari de nuit mari de nuit le rateo mari de nuit simba te libale lengi bande ko langa na bisabi libale zel lengi ko zana mo bala na ndako elengi na bébé na bino zo chiro makele nyonso to mona na makambo ati
na papa paradis elenge o wapi on tout à l'heure si bébé to ke park to beta moi tour elenge maman kota wala fungulanga ka porter la voiture check na koti na vandi ye pour nazo kumbanga peka na okende wana mitana mama ta mobali mbinga tondi na voiture ta mobali costaud mama na ngaye mobalo bakozwa wapi ya boye mobalo wa trésor habitu ngana bala yo na pesa no conseil bomi yebela donc kokangama mobali non la personne dans la mari de nuit luka mobali non normal so boza mbana normal mari de nuit so bundisa ye ya sala délivrance bengale na makila na Yesu pour moi si soka kufisa mobali oza moi si toza china te moi so avanda kati bokoko na ye oketi na suko za na mobali te na ba âge ya ba 36 ans ya ba 35 ans ba maman so ba bala ba âge ba 16 ans d'abord mi yebela mutu ndamo kanga mo jona ya kangi jona yoza na mari de nuit zoke okanga mobala batu donc bitumbala nyoso mari de nuit zo bundisa mobala batu nyoso tango poko donc mari de nuit qui partait soka siliki ka ozui gauche soka siliki coup de tête boza yete c'est mari de nuit qui commande oh nani susu c'est mari de nuit qui commande on a benga bébé na on a bengi bébé on a moncha la muki et pour ça on a pris na 4 vidéos fona qui peut non bébé ta qui peut non bébé prince pour la bala et on a encore s'appelle Sabino. Mais quand on a besoin de répondre 3 jours pour aller la mission pour batata bazo kate maman le besoin ba gaf tokoya to na be mission belé ba si je belé besoin négliger ba si je ba tika ba si je zo le kabwe yo mukile zo kufa soki tonga ba ndimi kuna soki na kisasa o ba to kisasa fa ba bima en tout cas mboka na biso na loba na kota mama politique te mais na loba ta muki bo permettre na loba na lobi bo papa bolobi na biso ke kuna na kisasa tozala bande konso batikala kuna ke va bima basomba soki permission soki ya kobima nde aba pesa biso sana ngo fele soki $50 soki $20 est-ce bino boza sir vraiment na mboka Congo wana vraiment muto azwi ma $20 na ye ake ndo somba papier kaka autorisation pour atambola na nzela pour ni bozara mité ya mabebo yoko pourquoi comme ça na mboka na biso yo pour to changer te vraiment beaucoup marché te pour le lokwana te papa va combattant n'est que dresser le temps pas un message beaucoup marcher pour la montée donc bon la si biso vraiment que mboka na biso ça trop dangereux bon marcher quand on va coronavirus ça bon bimika ka bon vite inda kaka popo na mboka pour long le loko batia na $20 na kisasa bakoka bato bazanga ba sikre bazanga ba sukali na bandako allez bazu $20 na yebi kutembulo kozwa $20 suko uniquement ka pa bima libanda mtu ke somba lipa pazo na droit bozo kanga en tout cas mboka na biso vraiment mboka oyo na yebi te photo sambela makasi pour na Congo to sambela makasi na yebi to so bazo kosa be balo mamba solo dans vos bima faut le $50 pour que nous sommes nos papiers wana ba musu bazana banda tongo balia kate basala 4 jours azo liate bana matembele na lupango na kisasa me fufu mbongo kola fufu ezate mais bazu siko $20 na allez baki ba sombika papier on a papier pesa bango ni fufu ni nguba ni lipa mais peuple na ngai na yebite ngala yebi na ngate na yebite makambele kaka kuna nante même papa simo ngimbango ndimo ba ko mabela ba koko est-ce c'est normal est-ce boza sir na makambo bino bozo bimisana na Congo kuna bozo lukila coronavirus kuna ndengeni bozo lukila ngo kuna ikoto kuna ndengeni bobi ba bibembo ko bima kuna so mise ya solo c'est vrai bobi ba bibembo mais Congo ko masolo Congo e ko mi solo bibembe donc ndako mo ko kufata baza combien ndako mo ko kufata 19 e bandi na papa e na leki e na donc bango tu ba kufi donc na quartier mo ko ma quartier mo bimbe kufi na microbe ezana ekutani na ngoli susu potika ba 20 na ba $20 ene zate vraiment bobi mona bino basoda botu ko beta batu na bakisasa bon botika makambo komponga message na ye koma alebe ko koma botia se botika biso ba distraction botika ba peuple congolais ezana de fufu bazwa na pasi biloko kolia bazwa na pasi pona mo mutu mo sele ngo mission so lobelate mais makambo bino ko lobande est très important yango ne zo leka bozana ka bo bata ba distraction million de bozana poko lobela ngote nga ba fo profil nga se ba lobela kemo et si ba lobela ko yo mo ma paradis na mekina betre no mo chwa ke ya muke pour ayer et ça la caté bon c'est $20 pour monter son mani papier il y a droit d'autorisation au bima il y a $20 il moi salaire sur moi j'aurai $20 on a té allez salaire na ba fonctionnaire ya passi batindele nani susu allô oui oh 00 matricule 100 na boza fa na 00 matricule 100
T'inquiète pas ma chérie. Atela angani, t'inquiète pas ma chérie, nazali. Ngapena linga bino makasi. Problème te yaya. Tozali. Todo sala musala bon maintenant continue ça musala telangani. To sala no te bango. O yoka yoki. O bazana distraction tali. Ngane na lobby na sali bango mission lelo. Pour nous en avoir mission dans les missions dans les lois chantier. L'homme n'a pas les missions dans la mabé. Le gars les missions dans le lobby n'attaquer bateau donc dans un bon attaquer ba jibé ba pianana. O ba ça les CP singa tete la ngani n'attaquer ba mbamo. Non non pas ce peuple congolais conseil. Problème te. Yango na boy batu ba benga te. Pour ça na tchaka na connecter batu ba benga. Na so boy batu ba benga. Ah yo ngam na so te bino boy. Te la ngani ngam no te bino, OK? À tout à l'heure. Vous linga tela tia batu baza baso ba solo na lingi te toza boye bien parce que ero yinda to kata dimi do to kata ba 21 heures mabe ngalobi déjà les donc tongo la kei lobi abela ke luka mbongo ponga lela mbongo nga lela la mabe nombo mona na zabu na lela la mbongo ngani sala mutu soza mbongo na bien et tindo poko to magaza bio sombe la mala soza mbongo na bien. On se met sapat no so za mbongo ba so za pe na mbongo na o za complexité so za mbongo za siri na yo o za no complexé ba tuté poza bien netinga ma pardi na kokana na nyoso Chantal Bolange ce que ka Congo bolimbisa nga batela ngani bolimbisa nga muto nga benga ama bolimbisa no yamba telelo to ça les missions so to yamba pona ebike ba fo profit nga fo solo nanga pona musu ba po so ba voir ngasa na suka muta bomi internet ya bomi internet ko kangama internet ko fuka ma pa faux profil e ko fuka ma na groupe WhatsApp internet fait fuka me senga pardon internet ko fuka me ko senga pardon na bomela ibno mindat na bomela nga bino minda mo te to zana biso boy bien po minda ya mo mulunge ya mo bonit po moni nde na zabwe na za choté na za na moto te na frotte donc na za na climat mo bezo petisa suminda et on frapper au sous vous comprenez voilà. Non, on a pas ça qui nous conseille. Bato vous avez na posa bo benga na za vraiment désolé. Ya on a bisi mère de fité, ata numéro na 7 po et comme aéro to kangate to kendete ne faut profit na mususu to kendete et comme que to lala wa batela ngani baza baboma bango basonia gigos ma paradia yoka. Parce que so ma paradia yoki mabe Clarisse Bumba ozala ke banda kala ta ozo ko koto uti na uti sa sieste on sala yo sala sieste za mona poto ngas na sala gi sieste so comme sieste mo bali nanga papa dia walali sina lamba ki na onze na ebite le so ko le makolo le fin so pe le no lié se makolo nini na ebite so pe to sala le ba kuma mukongo nkoba batumba pe mukongo nkoba te na ebite so na o lembisa mo modèle nini na o lembonga na madame Chantal Bola ma paradis ce que ça la bien pas nanga parce que na maman paradis na sous madame donc pété likolo pété pouvoir likolo pouvoir ngape liso na pesa makambo yore ke kwa Congo mutu lo rafanga yo ngami mbona za naturel ngaza trop naturel ngana za boye on benga ngo chic rebelle somo na traba silté na benda beauté te na forcer le moi tuer que camo poudre mon rouge na bi bon bile mokolo ya bafane bile mokolo mona pesa no minde et ça bilo bien la pesa no minde bile mokolo ah voilà c'est comme ça bon mon longue bimi ba la poupée hein. Oh là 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 ma chérie t'es trop mignonne non? Ma chérie t'es trop mignonne Gabi oui je suis mignonne trop mignonne ma chérie hein? Oh là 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 na ça va forcer au point ça joie bino kabu bo ça va jalouse na bo tela ba kerte bo tela ba kere ah maman parle bendi moi beauté na beauté naturelle na bilamba ba pété maman paradis bendi moi ba kere to kana ba kere
au moins na bende mama ene sabino salon bakangi salon tozo galérer na Paris awa bino na ebiti na mamboka mususu bozo galérer ba salon eza bakangi ba corona virus et comme ba salon ba domicile biso bita banda ko tokena banda ko batute tokena banda ko batute do problème na problème c'est que na posa sa mona tikole mais okende na ndako nani po mutu nyoso so banga wa ko ayo kanga suke ba mo bona ba mbongo akoyela biso maladie te maladie eza somo eza choquant franchement na que ça moi ba nat moi nat collé kaza trop naturel ta mutongo lo kwa maki lo kwa muto farayon mama na ngai ke kwa Congo na linga ki éclairage au mingi te pour na linga éclairage nga bo mo langa naturel trop naturel hein trop mignon hein voilà Blue banga banga ni. Maman est le gars à 10 ans. Vous avez Agini Chantal. Vous avez Agini. Maman est trop mignonne, trop mignonne. Oh là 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 là. Donc on appelle ça nos conseils. Non mi lou la paix, non mi lou la deva public langa, deva ba faux profil langa, ba oya ngai famille WhatsApp. Ozowapi. Ozowa binzambe na ngai ya fifi ngasala suka pardon s'il te plaît pour ça na déjà prison on usa déjà prison et ngasala suka on a déjà prison ozala mama passa yana ba photocopie yo juge en person ba ozala ba peine ba pesa na ebite toko ke na prison nini so be ba mono wapi wana ebite so ba kutana nani po ba kanga yo po poza no invisible Amalanga Linda de Souza na boma minda on mate ko boma minda sabe no dégager botu monaki na téléphone ko kata nga ko ka boite za trop fragile pardon na boma minda ko boza gentil web ça boma minda ah là là web ça boma minda ko on met ça en jana waouh c'est trop mignon hein ça belle mignon il faut ta souki net sopane oh là là boma minda ko boma minda ça bien oh nani susu ngaza elonga bala badeza yana boma minde allô oui nacho olingi na chapa tuba yoko beto so na privé Ona solo ngai bisabinot nga solo ba faux profil na ngai Linda de Souza mama di mama oui boyoka mama di mama faux profil na ngai bia benga kaka am solo na mama di mama yonde mama na biso yondo chaka biso kimia mama zo kanga internet na minito mama di mama sikolo baboyeko Linda de Souza na nga bandeko eza goyina tenete zaka ya biso ba sous-marin Tukisa bango wana to sito lié to meli osali nyoso faka ko sala ekoki tokos bisous ma chérie bisous na saka bino oza paradis za bureau yona linga to sala na mulili na bomi na ngaminda na bona ngamine pela ngali nganga ngo za trop naturel linga to za trop naturel ona Linda de Souza. Donc baza belé baza ba bijou mobondo donc baza ba mère des filles donc voilà tout ba faux profil nga ba kipona moi ka faut ça faux profil donc ba faux profil nanga on se benga ba leki na satana na kanda ba leki Lucifer na kanda ba jeter donc nga ba contrôler bureau oui maman to na poso balia okit balia biloko na mokolo ya mokolo na liesi ba onde bazana ba tondi po bazo ko mitung sama paradis azawapi ake wapi yeyo D'abolier botoni yango tanga suka na pesa ba délicace na pesi bino conseil ya ba mari de nuit na ba femme de nuit basi ya butu ba sirène oyo ba yela kabino na butu mobali moko zarana kanga mona nzoto no ye wana mobali na butu bozana ba délivrance na pesi su ba papa ba conseil botika distraction po ba pele leka ki ebele ke bino bo ede ba mama na banda kote zaki conseil Pongande mokambi okolo mapata Chantal Bola mama paradis. Na opesa bino conseil. Donc na bi que conseil na ngai yoka na kapo boyoki. Donc ba papa boza la gentil, boza la lezo na ba mama. Sala ta luka ta comportement mo amabe na minta na sala sembla papa kosa. Na ba konora virus kosa. Passe aspirateur. Pesa mama bisou. Zwaka age.
boka bola télé na bana bozata no kangami na télé bando bandaki musique weko sisi ya weko tia kofio sisi ya kofio tia faire sisi tia fali bana bana tanta dessin animé te non papa yo kendaka musala bana baza na rythme na bango ba dessin animé batalaka plus classe eza lisusu te donc so bozo baté bazo craquer plus biso eza bana bazo craquer makasi yo foza na mwana on sika moko o surveiller mwana na yo niveau ya craquement niveau ya nipo bana ba craquer de makasi voilà donc on appelle ça mbote nanga. Là, on appelle ça ma motte na pelisi minda. Pendant l'inga tout ça na bino naturel boya. Voilà. Pour mon maman na bino paradis pour biso sika tout ça. Pour la angelou. Na fana na paradis. Et sika na zali ba mine de mon ezopela. Bon monit. Ba mine des opela. Nga na taka projecteur te likolo mesa na tie projecteur makasi te o Chantal Bolo ma paradis. Mo kambiwe ekolo ma pata. Iye yo la reine ngali fo. Donc ba pété zo matakaka. Voilà. Moi ça papa habitué, moi ça trésor habitué gang. Vous comprenez? La personne papa paradis mbote sika zali papa paradis. La personne mbote siko zali po yo nous papa paradis. Yo ne mo kamba mama pata bien. Papa bina kata royaume soki roi zali. Royaume wana et zango royaume bien te. Donc le royaume bongaka roi zali, reine zali, ba disciple bazali. Ba serveuse bazali. Donc tous na tout na kata royaume. Voilà. Donc il va faut profil nanga. Ngala bino to kabona parce que biso bureau na ngai tambola bongo biso za na bureau makasi ba contrôler air ya vidéo ko salama ba o ba so contrôler sujet ni maman paradis roya na lelo donc sujet o nga na yeki na lelo bato ba pesi ezali ezaba o yanga sujet lelo ya ngwana paradis za na bureau munene o règle donc bureau leki ba société tout ya monde entier wana za paradis donc sujet lelo e uti na paradis. Bah si j'ai tout hier na paradis donc bien mo banga raté donc famille paradis qui toko sujet l'équipe bien bah papa ne bazana ba yoki conseil ba yoki tout ce que on a lobby awa o ne subimi na muno bazana bah papa o mona ba faux profil na ba si to yeba na bango to yebi bango o mona na papa o mona moi si te yete papa abo ko kombo ale a kombo bijou o bijou mo bondo maza papa faux profil to yeba ni na bango de ba papa ba komaka ba papa bazana trop papa boyoki o nga na loba na bino. Donc ba gros bisous na ba o bozui temps ya Hollande Chantal Bola maman paradis reine na bino yo et qui ko na bino Congo. Merci na ba fan nanga o boza de partout o reine o biro. Na ebisa ki bino bo sala ba faux profil boloka kingasa na suka zawana maman président. Ya ba faux profil. Maman zana susu ya fifi. Maman oh nani susu da ya bi. Allô? Oui. Mais c'est qui? Yom to benginga. Oui. Oui. Mais zanga mna en direct zanga. Oui, bon, au salaire monsieur s'est trompé le numéro. Problème t'es, hein, merci. OK. Voilà. Donc kingasa na zana mer ya fifi azana boza biro ya fifi azawana. Contactez Kingasani, contactez Fifi, contactez Kingaso, contactez mère des filles. On a bio, ba Sonia Gigos Bazawana. On a un message comme famille paradis, on a ba mon raté, on a ba sous-marin, on a ba tamai. Donc ba ba ta cc. Bon tkala ko yeba ba ngote famille paradis na so baza banane. Bon yeba ba ngote po ba sous-marin. On a ba bazala ka pembe la papa paradis na maman paradis. Oh mo bazala na sima, la kati ya royaume. Voilà. Donc ngama na tiki bino, bozala bien, bozala tranquille pour lobinga na zongi na mbulanga. Lobi kayunde makambo pona lela mbongo makasi lobi maman paradis nazana ba koko nanga onga na kende ko soigner kuna na ko kipe bango nde na ya kipe bino ba faux profil na pesi bino bile ya mokolo donc je suis là na boza la ram ki mezaka na mboka bo moninga na yebi ke ba musu bo sepele moto bo benga pona bo ko cha bo benga numéro de téléphone pour mes héros pour ba ko kende te bazana ba olala ba bo maman paradis yo kabazara yo na bi ka sali bien bo regretter te naza désolé mbalasima na rochela mno numéro de téléphone ya bo moni mère de faire bois quitter bo benga ya lelo vraiment bo sepelte ndene na bete mno li solo wit na paradis pour kuna na paradis na biso ndene na expliquer mno bureau za makasi donc tous na ba bureau tous na ba ingénieur tous na ba colonel tous na ba major donc au moins ba faux profil na do ba tous na poste ne ba colonel ba major donc ya bana basi bazali donc tous na ba mobutu na biso na kati na ba kabila na biso ba kati ba rais na biso pour biso to konda monde entier et ça ya biso donc ça société moko ya munene ya makasi
Donc oya koloba boye bo déclarer dans vidéo bino boyeba ça c'est maman paradis et ozonga lobi non bosala eloko to bosala ram bosala punda page oya okendaka te ata bo lobi to déclarer page rien ça c'est page Chantal Bola et au bouger to ozalana et ça sera toujours dans makila na yesu so boyebiti yombo yaka bokoka te so boze oyo ziki obeli mutu ka wasonga mutu azobela mutu seka ziki ça c'est paradis voilà donc ba faux profil na lingi bino makasi nazalaki na bino très bien mona ngo pesa mine te parce que nazo ko mimona misu na ngate nga na mimona boy voilà na moni bino na mimona boy donc de gros bisous bureau ezawana wana na posa libanga bo bengi mère des filles bo bengi kingasa na suka bo bengi bazane belé ba bijou mo bondo bazawana bo bengi bango dongi bango mbala moko ekoma mbala moko ba ma paradis donc ngana zana na ko batena na des secrétaires katenga na ba secrétaire belé pour mokili nanga Chantal Bolangeso le na ko pesa mino ma conseil paradis oye si j'ai outé na paradis ba mama paradis faut kita pour papa ba mo déconner quand papa ba mo déconner muto zo bien to sola tout à l'heure pendant 4 émissions to sola tout à l'heure vous apprécié to sola lezo donc voilà donc de gros bisous na bino nyonso ba bolandinga toza sur émission na biso boy bitinga za sona na musala pause mikolo na tikina osala be émission na musala moi pause po mkilia mabe to tikina to doser to déjeuner so mo moninga na midi te na 9h te ba faut profil bo comprendre bo za nzala te po so mo moninga ko ndo na groupe WhatsApp bo lia donc be monsieur ali ya tokos na oya comprendre do rien na oya pour na bisa no internet za ya non na lâcher te ko na lâcher mukili pe kufi. Ça, c'est Chantal Bola qui commande. C'est moi qui dirige. C'est moi qui fais les lois. C'est moi qui fais la loi. On appelle ça la loi partout. C'est moi. On a dirigé à Moukili tout. Ça, c'est la reine. La carte a palais royal. Voilà. Ya Fifi. Qui n'a ça souka. Ngana bino na chombo. Eh bah faut pour faire na solana na chombo to sola kitoko. Ba sumare. Ba tu ma behe ko le kasatana. Bino ba sumare bino. Kinga ça dans la déjà prison. Mère des filles dans la 1 année. Sonia Gigoz, yo dans la 5 ans. Ouais, ça bino. Ba mo bondo bijou. Bino ma passe ma prison ba 1 année, ba 2 ans, ba 3 ans, ba 4 ans, ba 5 ans. Voilà, c'est moi qui dirige. Boza la prison pour lukila ngai te, boza pe la liwa pour lukila ngai pour boza ba nzambe te. Ça c'est Chantal Bola. Mutu na mambu na mutu na vie na mutu na ndenge na voilà. Nga tiki bino de gros bisous na bino. Na pesa de papa paradis mbote, na go bakselepe. Mobala libala. Mobala libala. Mobala libala fana zala na pesa bisous. Mikolo fana tambola na photo na azab. Mobala libala azab. Mobala libala azab. Eh téléphone izo kwa na loende boyo parce que vite likola mobala libala. Wala liboma mobala libala azab. Na tale na photo. Mona pesa mona photo papa paradis. Bon na mobala libala. Na la samina papa paradis mobala libala. Pobia mona na mona mingi te bomona. OK. Donc des gros bisous na bino. Voilà, na pesi bino message waza na mato ya royoka ayoki. O paza na mato motema rondima andimi. Tokos, nga mwana la muki na paradis. Kale na okata ye pa la muki. Ça va bébé? Ça va prince? Bon na kipe mwana nga des gros bisous na bino bébé la muki. Donc on est dans les bons on kotate. No wana mokosi lelo. Donc ciao. Elle est là au kotate. Non, ocho la mukana pongi fona kipe na zo swana. Ba fo profil. Ba gros bisous na bino. Toujours les colos. Merci na bino. À suivre hein.